Allô, bonjour, bienvenue sur Bolokoko officiel. Bonjour na ba abonné nanga, ça fait tellement longtemps na mona bino que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous garde. Nzambe apambola bino nyonso. Bozo continuer ko s'abonner, apambola ba oyo bazo liker, ba oyo bazo commenter. Que Dieu vous bénisse. Dorcas Bolokoko est là. Merci beaucoup à maman Nathalie Ngimbi depuis euh, Belgique, merci à toi, merci à tous les Abakouk. Oh, en tout cas, je vous aime tellement. Merci à l'impératrice Cécile Bissalou Balobi, crash de vipère. En tout cas, film moko kitoko et Toto Turé Penda. Baleçon, hein, baleçon comme il faut, nalingaka sila parce que akomaka film inaperçu te. Er akomi film na ye, euh, mutu nyonso azalaka na part ya leçon oyo azwaka na kati ya film wana. Que Dieu bénisse Sila Bisalu, Nzambe apambola misala na ye et puis apambola équipe mobimba ya SB batu nyonso ba jouaka wana, Nzambe amona bango, apambola bango ya trop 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 ya mingi. Voilà. Dorcas Bolokoko, bomonaka elongi na ngai, ngai oyo naolakisa bino, moni nga nalingi bino ya trop nzambe apambola bino merci na bato tu bazo soutenir nga merci na bato tu baza kobenga merci na bato tu baza kolike en tout cas euh, botindeli nga presque bavideo ya bato ebele oyo baza koparle sur euh, affaire euh, ya Gatbi et puis affaire ya Linda en tout cas topema mpe nanu un moment topema omoni soki bokomisi bato bastar bokomi kolobela bango bakomaka mwa teti ya na mwa lolendo nakotiela bino bamessage ya Linda na Gatbi e Linda Meduc akoki komonke sila respect te ata mokolo moko te azo comprendre te ye video na ye wana asalaki oyo bato balobi ke amanke sila respect atongi sila azoyeba te atongi sila wapi ba voice nini oyo bato bayoki atongi sila donc ase justifie en fait même ma côté ya Gatbi nakoloba te j'ai suivi une mission ya bandeko moko boye ba, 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 soit disant le communicateur ya Bellevue oyo baza koloba ke eh, Linda azali mwana ya Bokeseni Gatbi azali euh, mwana ya Bellevue en tout cas je suis vraiment étonné koyoka lelo Gatbi akomi mwana Bellevue et puis Gatbi omoni vous êtes tellement des hypocrites et puis boya mitema mabe place oyo baosalir sila olie bobima boya bose justifier bovandi kimia bozotika mokili efinga sila mokili etiola sila bato baloba du n'importe quoi mais bino moko nde bovandi ya boza conscient Gatbi yo okoma mwana Bellevue depuis mokoni c'est depuis quand mais un moment les gens de les communicateurs de Bellevue s'il vous plaît un bozoya kopesa bato information et même bato baotala bino bamongi bino ka babourike mpo bato wana bango bamilobeli balobi ke Bellevue soki Gatibi azalaka epai na ye me ndenge nini ata filme moko ya Bellevue TV oyo Gatibi abima te lelo Gatbi akomi mwana ya Sila banda kala Gatbi atikala kozala mwana, mwana akomi mwana Bellevue hey! en tout cas namoni mpenza ko epuis nandimi ferme la porte epuis nandimi ke bozalaka mpenza na nzala ya balinda na bagatbi bozalaka na besoin belar ezwa bocomprena ke na niveau oyo bango baza na kati ya belar télévision moto ya niveau na bango aza te borevaka bango makasi vous avez, vous avez compris que niveau balinda bagatbi wana epa bellevie eza te yango omoni lobo komosalela yango baémission en tout cas naye kolobela yango te mais ngai naye kolobela makambo mosusu sincère condoléance ozo continuer koprésenter na église la compassion pasteur marcelo tomonaki message ya sila bisalu niveau akomaki en tout cas ça fait mal hein? un moment dans la vie faut kokufa na bonzambe lelo liwa ya mama wana ebouge monde tout le monde parle de ça na mabe to na malamu mais ça bouge bokufa lokola bokufa lokola mama blanche mama blanche akufi na bonzambe tala liwa na nde mokili elobeli nde ebouge mokili bose repenti bino bato ya mabe bellevue se repenti banga nzambe solo. Bo se repenti bino bato ya mabe, bato bato mamunga ba lesbiennes. Bo se repenti, bobanga Nzambe na ndenge ya solo, botika ba aventure. Bobanga Nzambe. Botala liwa mama Blanche, akufi na bonzambe, atamboli sembo liboso ya Nzambe. Tala liwa na nde bouger mokili. Tout le monde parle de ça. En tout cas, to continuer opesa ba condoléances na biso. Voilà. Bandeko ba bolingo. 5 minutes déjà. Bomoni nga natie mwana mwasi oyo na kombo ya Milo 50, ye aleka deja 50 akoma Milo 60 chez les parents. Posa kosuba eh, ye aleka deja Milo 50 mpo ye azala su na 50 ans te, auta kofete 60 akosa biso 50 ans. Azala lisusu na 50 ans te, akoma Milo, akoma Milo, Milo 60. Eh, Milo 60, azala lisusu na 50 ans te. Avant d'atilo chez les parents. Mama Milo, nga nakamwa ko deux fois quand tu passes à la télé, tu cites le nom de Sila na mabe, deux fois ça m'étonne ekamwisaka nga. Oyebi heure bato tolobaka bino nde boprovokaka biso mpo toya komankaka bino ba respect, bomonaka lokola ezalaka lokuta. Non, parce que quand tu fais une émission, tu cites pas le nom de Sila, okomona jamais Abakuka koya vandela yo, okomona jamais Abakuka koya lobela yo. Abakuka ata moko ta kolobelo, Abakuka ata moko ta kovandela kombo na yo. Parce que du début jusqu'à la fin, beta lisolo ya carrière na yo, beta lisolo ya la patronne na bino oyo afuta ko mbongo par mois, beta lisolo na ye ata Abakuku moko te, toi quitte la, quitte la vite. Ata Abakuku moko te akoya wana aloba na yo to asala yo nini. Mais heure yo ozoya, ozoya osala critique na Sila. Ozoya koyebisa biso ke Sila aza formatrice te, Sila aforma mutu te. Mais Léa forma ba Pierrot, Pierrot aza mwana, aza mwana Léa, mais Léa andima na ye Pierrot ajouera partout. Sila aza formatrice te, atikaka ko former Linda te, atikaka ko former Gatby te. Problème eza te mama Milo, siko biso tondimi ke Sila aza formatrice te. Mama Milo, yo pe yela biso bana na yo Milo 5, Milo 60, yo oza su 50 te. Milo, yela biso bana na yo oyo yo forma, oyo yo so otelemisi boye, tobi ke mwana ya mama Milo. Yela biso mwana oyo forma, tolobake totelemisi boye, tobike oyo mwana mama Milo. Sila aza ne formatrice te, tondimi wana toboyi te, tondimi ke Sila aza formatrice te. Viens ici toi, nakobeta yo hein. Bo excusez nga, va t'asseoir là-bas, regarde la télé. Tondimi ke Sila aza forma, aza formatrice te. Sko mama Milo yo aza formatrice. Yela yela bimisela biso bana na yo oyo yo Milo 60. Obimisa. Pourquoi bino bozalaka na méchanceté na motema mabe na haine envers Sila makasi boye? Lelo soki bolobaka Sila aza formateur te, plutôt formatrice te, na kamwa eza méchanceté na motema mabe oyo ezosala kati na bino. Oui, Linda banda ko jouer na bokeseni. Mais azalaki reconnu te. Yo mama Milo yo oyebi si oyebi Linda ka epai ya Sila. Milo yo oyebi Gatibi kaka epai ya Sila. Quand même bondima moninga. Bondima moninga andimi ko partager succès na ye. Na bana wana, pourquoi bino bozondima Sila te? Lelo boyo eza biso ke Sila aza formatrice te. Milo, Milo yo na biso bana oyo bibisi Milo na théâtre depuis obandi Milo, olobi ko umeli na carrière, osali carrière à temps ebele, mais yela biso bana oyo bimisi yo Milo 50, c'est be 60. Yela biso bana oyo bimisi. Ti lelo Milo bimisi ata mwana moko te. Yo moko nanu en na vie normale réalité nanu boye ovanda chez les parents. Oboti bana misatu chez les parents ti lelo ovanda na coin ya kama. Na lekaka wana na mona ko ti lelo. Tu penses même pas ya foutre le même studio. Ça c'est la méchanceté, ça motema mabe. Bon, il faut motema mabe envers Sila boye te, c'est pas bien. Passe à l'émission, parle de belle vie. Les cas d'émission, le bon ma carrière na yo. Bon, comment va porte-parole à belle vie? Bon, comment regarde au film la batou belle vie? Oyo Bellevue ne aza mwana mosala na yo mpenza na milo, yo mpenza milo na carrière ya théâtre oyo osala, Bellevue alinga azala domestique na yo. Mosala oyo ozosalela Bellevue lelo, Bellevue alingaka azala mpenza boyi na yo. Baomona mama moko baza âge ya 60 ans aye na télévision pour parler de bien de Bellevue, ni kobeta lisolo ya carrière na ye, mais pour parler de Bellevue. Siko yo carrière na yo ki milo na yo 60 jeune wana osalaka yango bien wana oyo oyebi wana ekenda wapi? Eza soni, eza soni. Yango nazoloba gati bina Linda bovandi kimia pendant ke baofinga Sila, bozoya ko se justifier te. Gati bi biso toyebaka yo te, en vrai dire, ni Linda. Soki bozalaka na bokeseni yango, totikala komona bino mpe tina bokeseni yango. Bokoma reconnu epa Sila, Sila ni a façonné bino, mais lelo bato bakoma traiter Sila za formatrice te. Tala comparaison mama Milo ake kosala ye Milo 60 ke Pierrot aza mwana ya Lea. Lea bimisa bana ba Pierrot, ba Chiquito, ba Babu. Lea for, aza Lea nde tokobenga ye formatrice. Lea na Bellevue bango nde tokobenga bango ba formatrice. Siko Bellevue aforma nani? Boyelanga mwana Bellevue po Sylvie mwana vie 12. Bobimisela yanga mwana oyo Bellevue aforma. Bobimisela yanga toyeba mwana oyo Bellevue aforma, bototemisi tobi te oyo mpenza Bellevue. Vraiment, c'est la méchanceté. Un moment dans la vie, il faut totika motema mabe. Parce que biloko mosusu bozoloba bato baza kotala bino, ba comprendre que eza motema mabe esala bino. Okoya ko perdre ba fans oyo balingaka yo parce que olobaki mabe moko boye ya Sila. Ba fans wana basepeli te parce que ba fans na bango bamoni pas Sila. Na oyo bino boloba, c'est deux choses différentes. Eza deux choses différentes. Toluka mwa moke ya kochanger ba comportement na biso. Leka na télévision, kumisa na yo, lobela na yo, soki mpe Bellevue na yo e tanga comme kumisa ye. Nous les abakou, ça nous regarde pas. Mais quand ozotinda, ere ozoya oprovoquer Sila, sache que Sila va akorépondre ka yo te. Biso mpe tokoya tokomanke yo ka respect, tokokitisa yo, tokotia yo mpenza na se, tokoyeba kutu te koza mokolo. Oui, Milo, to, bon, Milo yaka na expliquer yo. Tondi obi bien, Bellevue akomaka. Oki ba différence yo sali, Bellevue akomaka. Na bana basa théâtre Bellevue akom, Bellevue muta komaka. Basi mususu tomonaka bango bakomelaka bango. Siko Milo, yo film ni yo yo koma. Soki na kutu chaîne YouTube wana ngo te. Ba venture. Eh. Bon, tu l'as ba j'aime s'il vous plaît les abakouk, partagez cette vidéo. Milo ndoza boye, oza même pas na chaîne YouTube. Yo soki oyebisanga film ni bon, Sila akomaka te, ngai nayebisaka bino, biso tondimaka tout. Tondima Sila forme azali, tondima Sila akomaka te, tondima Sila na motema mabe, tondima Sila na jalousie, na hypocrite, tondima ye nango. Siko Milo, yo moto okomaka film ni déjà yo okomi. Film nini oyo mama Milo yo okomi? Yo moto okomaka Sila ye bokoma te, film nini yo okomi? Avant ya kolongola lipoti na liso ya moninga, banda nanu epai na yo moko nanu. Dis-toi que nga Milo, film nini déjà nakomi? Avant kutu nafinga Sila, nga moko Milo nde navandi ya film nini déjà nakomi? Milo yo film nini okomi? Tokobanda komanke bino ka ba respect kaka boye. Lokola boza na komitia na ba place na bino te, boza ko respecter te. Or tokobanda komanke bino ba respect. Yo leki na mission manquer si la respect, s'attendre pour que biso toya en retour to manquer au respect. Tokobanga bino te parce que bino moko na ba âge na bino bobomi bo bozo te ba place ba âge na bino te. Milo film ni yo komi. Film ni yo komi Milo. Ah non, non, tout le monde. Et puis, bandeko na ngai ba ba cook, bote na ngai rigueur te sona otemela bilo mususu na oloba. Ça fait trop mal, très mal même de voir que mutu azoya kofinga mutu, mais oh makambo afinga mutu wana. Mutu wana osala makambo batu ba mona makambo minene oyo yo osala. Mais Milo batu ba otala yo be ba mona Milo boya Bellevue. Mwana musala ya Bellevue, domestique ya Bellevue. Mais Sila batu ba mona Sila patronne. Mais ozoya kofinga mutu wana. C'est pas normal. Eza normal te bandeko. Soki tozoloba botikaka biso toloba makambo mosusu. Eza te ke o oh, nde bolobaka ke yebisa na siko ah mama Milo aleki asali clash na Sila. Yo ozozela neti nga Dorcas boye nazongeli mpenza YouTube on avanda kimia na répondre mama Milo te. Non, nako répondre ye. Po Sila koya te faut nayebisa ke mama Milo obeti mabe. Parce que quand tu cherches Sila nzela, s'attendre komona Sila to omona biso tokoya. Eza soni. Tolelaka motema yo mama Milo yo sokolo okokufa na bosata na mama Milo. Yo kokufa na bosata na liwa nde kolobisa mokili te. Tala liwa mama Blanche nde mokili elobi akufi na bonzambe atamboli sembo liboso ya Nzambe. Yo sikoyo mama Milo oyo se préparer mpo age esi epusani mama Milo age epusani yo ekomi déjà avancé 60 ans c'est beaucoup. Peut-être otikali kaka na 5 ans liboso nakoyeba ndenge nini mama Milo. Repends-toi, boluka bobongisa banzela na bino, bokende na kimia, baliwa na bino, boza ba star te. Yo moto ka mama Milo soki okufi liwa noko eningisa ata mokili te. Libala ozo yo ozobeta lisolo ya libala le yo obali mama Milo, mama Milo trois bana chez les parents. Ti lelo fandaka na kwa ya kama, baka kama na ya kwa ekoma ya yo ya ba commissionnaire. Nga na mwana lemba ti. Toyebani ti. Baka ba pa clement wana na kwa wana ekoma ya yo mwa Milo akoma commissionnaire avandaka ba kokuta mibali na ba commissionnaire bavandi bato balobelaka yo mama Milo oyoka ata soni te yo mokolo aliali abayi liboso na yo yo kutu yo mokolo ekoko eh, cingi me ali abayi liboso na yo.